Voilà, awa aloba na biso que Merveille Rambo ne fait plus partie, donc aza lisusu na quartier. Signé par le Kwata Koramani Doboloki. Ye moko Koffi Olomide moto asigné. Donc Merveille Rambo. Apesi yango ba chargé ya communication, apesi yango na TV. Quartier latin te, apekisi ye mpe ana omona astingte lisusu kombo ya bayebisi ye 100 mètres. Donc voilà. Merveille Rambo aza suspendu na groupe, na orchestre, dans un motif erroné à faire kodiffuser bamessage oyo eza na kati ya orchestre te, mpe aza na outrage. Outrage elakisi manquement du respect avec son autorité. Nakasi nga nde charge na bango nyonso likolo te. Merveille Rama basala émission, batunanga benganga. Mais aolekaleka na baémission. Te, aoleka su te, tolongoli na mouvement. Vie balela, vie balela effort. Tomoni kaka message abi etikali fois moko na dynastique toka. Vie aza petit ya vie, mais conseil na opesa ye, aluka vie ye na palin, basolola yango bien. Makambo mosusu bakenda na yango mbangu mbangu na tele. Ferre na Wenge balingi esu te, balingi na bango Ferre te. Aosani aza enfant prodige, aosani. Donc tabebisi anniversaire ya Didas mpe Mese Nyoka Longo, jaloux ya Kofi, alingaka Kofi te. Alingaka Rambo te, pourquoi? Parce que ye wana banda banda musique soki depuis 67, ana nzembo ata trois chansons asalaka succès. Problème na bino na vie Josar eza kaka mpo balongolaki. Jalousie ya Kofi, alingaka Kofi. Est-ce eza ye moto alongolaki yango? Oui, tomonaki ye wana soki ayembi nzembo oyo bakati nga maboko, moto aseko ozwa mbongo na parking. Te, azwa mbongo na parking te, azwa mbongo na musique. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Voilà, vous êtes nombreux à nous suivre sur Congo Mokili. Ibrahim Abdi, votre humble présentateur de cette émission. Encore une fois, bienvenue à ce nouveau numéro de cette émission. Par rapport à l'actualité, je ressors pour vous. Nyama encore oyo toza moi makambo ebele parce que Kofi atindi ye na TV, Kofi atindi Nyamakor aya kolakisa biso quelque chose oyo bongo elingi koloba ke ndeko na biso Merveille Rambo ne fait plus partie ya Quartier Latin. Document ebimaki, Merveille Rambo azali so na Quartier Latin te. Quadra Koraman passe message na bureau na ye mobimba, bazwa acte ya kosigne pour que Merveille Rambo azala lisusu pembeni na bango te. Nyamakor naza bongo na ye awa po tomeka mpe kosolola yango. Voilà pourquoi je dis par rapport à l'actualité. Mais avant de commencer cette émission, Imak Makengo, le réalisateur de cette émission, Otozalana Imak Makengo, la Bossanité, Monsieur Anelka, Monsieur Sims Essele. Du côté technique, la Bossanité, Bandero, surtout Otozalana Bango, ensemble na Congo Mokili, sans oublier mes partenaires privés. Là, je vois Augustin Yanzambe depuis Brazzaville, Bruno Lubika Mbongo ya propre, l'honorable Gaëtan, l'honorable Rémi Ayos, ya Aline Mwimba na bosanaka te depuis Paris, Dr Jackson Lubanga, encore une fois ya Aline Mwimba na bosani te. Merci parce que oza kosala kaka ndenge toyokanaki et puis ça continue. Voilà pourquoi je dis toujours de gros bisous et de merci encore. Comme actualité, nayebisaki bino au début de cette émission, Merveille Rambo, Kofi a signé bongo kodégage pembeni na ye. Alors message wana ekomi déjà biso bapandisa yango, mais lelo en exclusivité na recevoir pour vous Nyamakor oyo azali bongo actuellement chargé ya communication ya Quartier Latin. Donc Nyamakor batindi ye bongo pour que ah anosele bino lelo Merveille Rambo, malgré tout azolobaloba na nkombo ya vie et puis bainterdire ye aloba na nkombo ya Kofi Olomide. Voilà pourquoi Toyambi Niamacor mpo tomeka mpe kosolola yango. Nalingi na rappeler eloko moko boye, bandeko nyonso tu botalaka biso. Biso toza wana kaka mpo na kosala euh, mosala na biso. Toza ni pour ni contre. C'est-à-dire soki tomoni vieux na biso Koffi Olomide asala makambo na bien, tokotya ye poids. Soki tomoni euh, Ferre Gola, Fally Ipupa baosala makambo bien, tokozala wana mpo totya bango poids. La preuve année, Fally aza kobeta na 29 oyo na Stade de Martyrs, pourquoi pas totya bango mpe poids. Ferre Gola kala te na Kina, tokotya bango toujours poids. Bandeko mosusu ba artistes mpe bazali, tokotya bango ba poids, ba Bina Filet, ba Ibrator Mpiana, ba Heritier Watanabe. Donc toza wana mpona bino nyonso tout bo euh, jugeaka biso te parce que toza mutu ya mutu te. En tout cas tosalaka mosala na biso bien. Nayambeli bino Nyamakor. Nyamakor, bonjour. Nyamakor. Ouais, Ibrahim, bonjour. Boni santé, Nyamakor? Ouais, par la grâce. Hein. Par la grâce. Oza sûr vraiment que par la grâce oza bien? Ouais, là ça va. Kanomoni. Voilà. En bonne santé, vraiment, nayebi te. Alors, boni d'abord euh, sango ya mouvement, boni d'abord ba activité. Surtout na ye moko Koffi Olomide. Ouais, la mère de la lamentation de Boloking. Ouais. Aniki Toko. Yango na palais, moi scrabble ndenge ezalaka. Excusez pour na programme ya mouvement. Toza tozo déplacer lelo. OK. Okende na midi. Pona concert ya indépendance na Namibie na kati ya stade. OK. Ah ouais. Donc après Namibie euh, retour à Kin, Kin, toke Botswana. Botswana tozongi après États-Unis. Tokobeta tout l'état États-Unis, après États-Unis. Wana mois de novembre. Na mois de novembre, après États-Unis toke ko clôturer na île île euh, île Maroconi, oui, île Ma... île de Mayotte. Non, pas Mayotte. Île Comore. Île Comore. Voilà, île de Comore. Après wana et puis tokozonga Kin. Ndenge ezalaka. Ndenge ezalaka kaka. Mais euh, vous prenez l'avion aujourd'hui, Nyamakor peut en faire partir na bandeko pe bakokende to euh, comment ça va se passer to kotikala pour nous exercer. Non, biso tokolanda na Big Boss jeudi. Na la mère d'Amérique toke jeudi. Na Koffi Olomide boke jeudi. Biso tolanda jeudi. Voilà, mais bamise bakokende lelo na Bakokende lelo na ba danseuse. Voilà. Biso jeudi atterrissage forcé. OK. Voilà, Nyamakor euh, na bana na makambo ya vie na biso Jossart Nyoka Longo. Qu'est-ce qui ne va pas na ya Jossart Nyoka Longo? Avant tokota na makambo Ah, omoni ndeko na biso Merveille Rambo oyo bosuspendre ye pas kosuspendre kodégage pembeni na bino. Omoni na mama miziki, je salue d'abord la mère de lamentation, mon patron, mon boss, euh, mon père, euh, mon très beau amour, vous comprenez? Omoni Koffi Olomide bato na mboko balingaka te. Tunanga mpo wani? Abeta musique ya kitoko, abeta musique ya bien, ana ba disque ebele, banzembo ne erataka te, azwa mbongo na musique, ba misusu bazalaka ba pauvre musicien mais azwa mbongo na musique. Okay. Atanga na poto, misusu sika na batanga na ba village. Comprendre? Otala na misu boye, acte Nyoka Longo asalaki eza normal te. Toaki invité na anniversaire ya Adidas Pembe. Okay. Babengisi ye quartier latin nde boyebi ke quartier latin eza orchestre ebetaka ba concert populaire, ba manifestation, ba concert oyo ya minene oyo ya VIP quoi. Eyaki anniversaire ya na biso Adidas Pembe. Okay. Ainvitaki Dobolo King mpo ya kobeta. Tokomi na concert, ndule ekomi ya kowelela. Concert ekomi ya kowelela. Ya kowelela. Concert ekomi Ezalaki prévu quartier latin moto ekobanda. OK. Ntango tokomi sur le terrain bakomi kowelela. Hey, hey, hey. Ye moko mokolo fait a décidé qu'il faut que Koffi Olomide aba abanda ouais. Donc ewa ko arriver que balance ba musiciens bandi balance balance ba danseuses babandi kobina. À un moment donné le coup signal ya table de mixeur ekati ni ya podium. Donc so ya podium na table ekoma ti. Ah. Abandi vérification, vérification, vérification. Ndeko arrivé ingénieur de son alobi ke non ngai te vieux Nyoka Longo moto akati câble ya son. OK. Akati câble ya son. Sikoyo kotala niveau ya kijalousie. Moni vieux Nyoka Longo banda banda musique alaka na nzembo moko. Oyo osali ngai etikali elembo na motima nakobosana te. Eza même pas ligne moko na pomme vert. Nzembo wana eza même pas na babu. Vieux banda banda musique aka na disque moko abeta na vie. Ata na 3 disques te, 3 albums te. Mais ozokende kota conflit na mutu aza na ba na ba plus de 60 60 albums. Est-ce que vieux Nyoko Longo nde aza na disque d'or na musique? Ata trophée award azwa. Hein? Azwa te. Te Niamakor, nayi na ebele moko. Donc eloko epousse oloba euh, ofinga vie na biso. Oza kofinga te? Non, kofinga te mais olobela ye. Mpo na yo omoni euh, vieux Jossart ah, ozo reprocher d'abord na nini parce que ye na Koffi Olomide bazalaka bien. Aza jaloux. Aza jaloux ya Koffi. Ayebaki ata tomataki tobetaki alinga ata abeta te. Okay. Yo abeta ni vimba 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 fui. Te mais binisaka même. Ekuta na sikoyo kanga na photo. Non, ebinisa bato. Toseka moke. Akanga akanga. Ekoti te. Aza Subaru papa mobimba ye. Papa mobimba ye. Koffi Olomide abimi na scène ba ministre baleli. Ba autorité ya Congo baleli. Ba député baleli. Pa Molière afukami Koffi kokende te. Pardon Koffi, pardon. Donc tabebisi anniversaire ya Didas mpe Monsieur Nyoka Longo. Jaloux ya Koffi. Alingaka Koffi te. Alingaka Vera Mbote pourquoi? Parce que ye wana banda banda musique soki depuis 67 ana nzembo ata 3 chansons asalaka succès oyo oyebi. Temala ba nzembo na ebeta ba eka eza wana. Tanga yango. Eka eza wana ti. Oyebi nzembo wana te eka. Eka nakoya kobala yo. Oh, boyebi eka te. Olambelaka nga kwanga na butu. Boyebi nzembo wana eka te. Imak makele. Vieux wana ndenge aza bongo. En plus bana ya Jos ah. bana ya vieux vieux naso tokufa nani eh. mpe ya sona misi akufi yo vieux naso nani bana jokiske mongana bazosenga mpo te afuta mbongo pere na bango batikaka na nyongo mowei te non mais apparemment mpe bazali na mwa baconflit na vie na biso afuta nyongo ya veve veve akisi akufi na kanda voilà. ya vie wana ameli ye mbongo trop na vie alekeli na esprit trop na vie afuta nyongo ya bato aza ba vie moko be bakosi ba musicien trop est ce que vie na concert quartier latin vie na musique azwi mbongo te abandaki kosouffrir makasi vie nazwi mbongo na na aseko obi aseko association bachargeur bato babelaka mituka vie na biso ye mtaka président na bango ti président na bango na ndenge azalaka président seko azwi mbongo na seko tana soki kofi dako aza milliardaire comprendre tana kofi da milliardaire ye soki oseka na wana seko azwa mbongo akima na nyongo ya vie verkis afuta bana bana kanda bana kanda mabe babi avant bakunda père na bango il faut fe nyoka longo afuta nyongo wana soki te mema père na bango ekobima te. On se pose aussi des questions sur vieux Jossart ya matanga parce qu'il y avait vraiment des bana babi baya matanga te na vie na biso euh, vieux Verkis Kamongane bande osimba te par rapport ya Koffi Olomide aleki na musique musika Koffi Olomide aleki na ba père ya ba instrument Latino na 4 paires instrument ana instrument kala ti oyo baingénieur bafabrikaka mabaya wana bino mpe boya vraimen kobeta ma na concert ya ve na biso didas pembe patron didas pembe na instrument ya ve na bon nayebi te se avant bobeta musique boyebaka te ke non instrument na eza ya intel to instrument nini bokotya to nayebi te comment ça s'est passé po avant bomataka meme na podium fo bose rassurer ke instrument tobeta eza quand même ya Eh, eza malamu to eza na bafaillite boye est ce que musicien tunaka est ce que musicien tunaka instrument ozwi wapi to musicien kaka balance tunaka te musicien kaka nde balance sikoyo mpo na yo eza sabotage ou quoi eloko ye asalaki ya kodégage eh, abangaki nde soki Koffi Olomide amati podium ye azwa ntango ayemba te mais bino bato bozali na bango babanda liboso to bino bato babandi liboso kasi fa bino botikela bango bosoko bakata bino ndeni tobeti kutu nanu te eh. Balongoli câble. Ok. Jalousie. C'est du jalousie trop lourd. C'est un truc de ouf musical. Zongo kombo kombo orchestre ezalaka nini? Kombo orchestre ezalaka nini? Zaiko. Ah. Boyebi te ezalaka Zaiko. Zaiko langa langa. Ntango batangaka quartier latin. Eh. Batangi baleka quartier latin. Eh. Maison mère. Eh. Leka quartier latin BCBG. Leka quartier latin Kitila Pays Vie. Ye batangi te. Ye aza yaya ti. Te. Ayaya ti. Ala palmarès te. Te aza yaya. Ala palmarès te. Yaya bouja mboka oyo. Vimba. Jamais. Tobina yango. Jamais. Tobina ba eka ba vrai rumba ya kosakana hmm. te eka. Soki vient vient azala aza na 5 rumba bete sala site na mboko bakati nga maboko na makolo. Te bina ma. Ala ba rumba. Oyo esala succès. Eka nakoya kobala yo ah, ah te oyebi niveau ya eka wana oyebi niveau niveau nga mona linga eka wana nayebi te quoi nayebi te te nga natuni boye en tout cas nyamba corps tokende malembe malembe problème na bino na vieux Josar eza kaka po balongolaki jalousie ya Koffi alingaka Koffi Olomide. Est-ce que eza ye moto alongolaki yango? Oui, tomonaki ye. Bomonaki ye. Oui. Parce que ntango bomonaki ye bosololaki na ye bopusanaki vers ye mpo bosola na ye to comment ça s'est passé? Bongo moto alingaka Koffi te bosola ne ndeni. Ok. Alingaka Koffi te. Depuis banda musique hmm. alingaka Koffi te. Mais est-ce que bosololaki na ye que non? Aza jaloux numéro 1 ya Koffi na Congo. Yebi yango te. Nanga balingaka Koffi te po ani. Ana ba album ebele, abeta musique ebele. Wana selon vieux mais tom Koffi ayembaka trop. Tom sope makambo mosusu ya kati mpe ezali parce que bato ebele bareklamaka vieux aza faux vieux. Koffi Olomide bato ebele baloba manke non. Omoni na mokili na mokili na mokili na hypocrisie te. Omoni na Congo na Congo te malembe malembe komemaka mbangu te. Mais tosolola te. Komemaka mbangu te malembe. Artiste ebele wana oyo otanga kombo mpo na bango mpe bajuge Koffi Olomide faux mutu. Omoni ngai Nyamakor. Ngai Nyamakor natamboli na baorchestre mo ebele. Koffi ya moto ya malamu. Ezaka ata mosuku oyo ye yango wana. Wata Kora Mbana aza le seul leader afanda na ba petit na ye trop. Tina parler na résidence. Ok. Ba leader ebele na mboko bakabaka te. Ndeti ve nyoka longa kabaka te. Kufa eleki na okaba. Yesu ada nyoka longa sobeli mission car. Ah te ya amemaka ba musicien mikili ba nini. Musicien moko bien je. Oyebi ke ngai so nakende orchestre nyoka longo naza vice président orchestre oyebi yango. Te Vaugirard aza wana. Ekoma mpo nyoka longo nga. Te. Kotaka leader ma mosusu akoma te me nga ma mosusu nakoma. Dudu aza wana vieux na biso Dudu aza wana. Vieux na biso Dudu aza wana. Otanga ba musicien bayebani kaka na vei na bango. mboka. Vieux Dudu adula. Ah yo bosana ah yozoboya vieux Dudu. Ana décret ya malonga. Décret ya malonga. Ah ngeusabilaka mwane. Ah tika biloko wana ko. Yozoboya. Nga nayebi kaka nzembo na bango moko. Oyo osali ngai etikali oyebi yango ti na motema nakobosana te yoka nde fiango yemba onde na zolo nakoma na ngai lokola ewaye nabwaka ye na nguma akimaka mokila te tanga pokolela moka ye mama oyoka siko pomme vert lila na ngai yanga bebe bonbon il est minuit passé o nakangi miso kasi mpongi ezoya te Allez, c'est l'orchestre à voyage. C'est moi. Na soka yembi nzembo oyo bakati nga maboko moto aseko ozwa mbongo na parking te azwa mbongo na parking te azwa mbongo na musique faut reconnaître mpe ba bienfait ya ba vieux mosusu c'est vrai que bwana ba problème ayembani ah vieux ayemba nini mais notangela oti banzembo vieux ayemba ekana koya kobala yo suka na chanson Nyamakor olanda na Koffi jeudi mokolo alonga quartier latin papa biso akolamka betinga tilonga poani lelo to le quantième le 20 le 18 le 18 octobre 2000 2000 wende wende Nyamakor bijour olongwa quartier latin tata biso akolamka betinga olamuka beti oui Nyamakor qu'est-ce qui se passe na Merveille Rambo oyo Merveille Rambo ndeko na yo okutaki na kati ya quartier latin qu'est-ce qui se passe encore aujourd'hui ozwa lettre ya démission ya ndeko na biso Merveille Rambo qu'est-ce qui se passe? Non, Merveille Rambo aza suspendu, aza se fait partie na sainte groupe Quartier Latin te, au sainte groupe Quartier Latin te. Merveille Rambo alongwe. Alongwa to alongwe? Parce que tomoni lettre ebimi. Alongwe. Alongwe, ok. Bon, on n'est pas sûr. Non, il n'y a pas de problème. Oui, tia namona, namona, et puis voilà. Voilà, ah, baloba na biso que Merveille Rambo ne fait plus partie. Donc, aza lisusu na quartier. Signé par le Kwata Koramani Doboloki. Ye moko Koffi Olomide moto asigné. Donc, Merveille Apesi yango bacharge ya communication, apesi yango na TV. Quartier Latin te, apekisi ye mpe ana omona asinte lisusu kombo ya Bayebisi ye 100 mètres. Donc, voilà. Pembeni ya mosala. Voilà, awa balingi susu Merveille Rambo na Quartier Latin te. En tout cas, biso tozalaka mpona kosala mosala. En tout cas, bandeko oyo oyo botalaka biso, botenir biso rigueur te. Mokanda euti bongo na Ve nanga Roger Ndonga, le colonisateur. Oyo bapekisi bongo Merveille Rambo acite kombo ya ya Koffi Olomide na télé. Surtout ya Koffi Olomide na TV. En tout cas, esali mwa mpasi. Merveille Rambo, biso nyonso toyebaki pembe na Koffi Olomide. Lettre ebimi, aza lisusu pembe na Koffi Olomide te, et puis Koffi Olomide apekisi ye atanga nkombo na ye. En tout cas, esali mwa mpasi, esali mwa mpasi, esali mwa mpasi. Mais Merveille Niamakor, ozo reproche Merveille Rambo nini? Yo moto mpo oyo kokuta ye azalaki bongo doyen na yo, ozo reproche nini? Ah yaya. Mazali doyen na yo ti. Bapesa ndeko conseil na télé te. Te, pesa ye na TV, otala yo ti. Non, arespecte kaka maloba vie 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 alobi. Arespecte kaka maloba vie, eza mosala ti. Ntango bapesi yo suspension, faut barévoke, faut amona administration. Ngai naza na ngai un simple communicateur, nakomisi message na bafanatike tout ya Quartier Latin po balingaka la mère de lamentation makasi, balingaka Dobolo King, balingaka mpe biso nyonso en général. Merveille Rambo aza suspendu na groupe, na orchestre, dans un motif erroné à faire kodiffuser bamessage oyo eza na kati ya orchestre te, mpe aza na outrage. Outrage elakisi manquement du respect avec son autorité, oyo tobengaka outrage. Ana de motif ekangi ye, yango wana oyo bapeseli ye ba basuspension wana, barévocation. Aloba kombo ya Koffi Olomide, voilà. 100 mètres na lie ya mosala. Mais ye azalaka mpe suna bino te. Mais eza bamotif batieli ye, ezalaka nango, eza mosala mde epesi suspension. Ve nanga le colonisateur Roger Ndonga, le plafond de plafond, so na longo alaki pa ya Michel, nakozwa 300 $. Rambo azala deya suspendu, oyo eza kolongola. Mama, mama babi toujours impact. Na document tomoni nde bolongoli ye. Aza mpena révoqué, alongwe, alongwe. Aza ni na Quartier Latin International, ni na Quartier Latin Fashion, aza te. Mama aza te mpena. Voilà, message opesi ye, acontinue chemin to akozongela mpe vena ye Rambo? Non, aza mobali, baorchestre ebele. Ah, te, wana ekomi jalousie. Baorchestre ebele. Wana ya jalousie, jalousie. Donc ya kozonga. Imak Makengo, Imak Makengo, Imak Makengo, le grand réalisateur. Imak Makengo, voilà. Yo na Merveille Rambo, qu'est-ce qui se passe? Quel problème? Ya quoi? Parce que ndeko nde alongolelaki yo, ndeko ndire aloba mpe yo osalaka mpe na Quartier Latin te. Oh. Mais tomonaki yo mpe dimanche epama milela. Kasi nga nde charge na bango nyonso likolo te. Merveille Rama basala émission, batunanga, benganga. Mais aolekaleka na baémission. Te, aoleka su te, tolongoli na mouvement, aza suspendu, lettre ne yango. Bolongola de ya kala to bolongola ye? Alongwe lelo. Document sikoyo ebimi ke non? Ebimaki dimanche. Ebimaki dimanche le 16 octobre. Donc atika na ye makambo ya Quartier Latin. Aloba yango soudain jusqu'à nouvel ordre. Jusqu'à nouvel ordre, voilà, jusqu'à nouvel ordre. Mais tomoni mpe sous na so de Boloking na Ferre kuna, position de ça va, bazo évoluer par rapport à Non, Ferre Gola aza parmi baancien ya Quartier Latin, parmi baancien ya Quartier Latin, aza moko ya latino. Vieux balela, vieux balela ye fort. Tomoni kaka message abi etikali mpo moko na dynastique toka vieux aza petit ya vieux mais conseil na opesa ye aluka vieux ye na palin basolola yango bien makambo mosusu bakenda na yango mbangu mbangu na tele te mpo vieux aza boss ya mboka aza mur de lamentation Mikolo alongwe dobolo king akomi tribolo king. Yo opesa Ferre conseil, conseil nini opesa Ferre? Aluka Ferre. Eza conseil te. Ya makambo muno. Apesa mukolo conseil na TV te. Eh. Sikoyo yo osengi na Ferre nini? Nasengi na Ferre Gola. Osengi nini? Parce que ye moko tia na na télé. Ayebi pourquoi tant soit soyez na vie na yebi. Ferre Gola aza pire petit ya vie. Voilà. Abengaka vie na chombo. Voilà. Atunaka vie neni santé vie la muki neni. Voilà. Ferre na wenge balingi ye su te. Balingi na bango Ferre te. Aosala nini? Aza enfant prodige, aosala nini? Azongi na latine epa père na ye. Moni yango te. Enfant prodige. Azongaka ndenge na ndako na kosi. Kuna balingi ye te. Ambele na apesa Ferre conseil. Soki chef aki conseil na ngai te akeba bakotyele poison na wenge. Azala mayele. Okay. DJ Obama ayebisaki nga faut pesa Ferre conseil ya bien. Soki alandi kaka ba vie ya Wenge azo risquer ba empoisonner ye. Okay. Po balingaka na bango ye te. Okay. Yango abikaka tene nakende boye. Faut nazonga na nga latino. Ayoka vie ya quartier latin. Le vieux Tribolo King. Mur de lamentation. Alingaka mona ba petit balela te. Alingaka mona ba petit ba souffrir te. Ozwa car te Nyamakor. Balaki yo car ozwi car te. Balaki yo car ozwa car te Nyamakor. Yo saka da kofele mbi alaki nga car. Yo moko oleki na TV olobi ke te natuni yo. Soki da kofele mbi alaki nga pesa Nyamakor car. Te mais na yo moko oleki. Te nga pe natuni yo. Musala mutu epesa nga car. Bon, voilà. Neti ba jour oyo. Trop d'émissions, trop de RTNC. Poza bouleke Nyamakor face à koba moko boye. Aza mwa ngubu hippopotame. Ce qui, ce que j'aime bien chez toi, olingaka vie no Koffi Olomide makasi. Mais tu l'as dit, Koffi. Merci, ozalaki ebele otala biso. I love you. Ozalaki ebele otala biso. Moi je pense que tokutana na bino mikolo mizali koya parce que Nyamakor azonga lisusu po aloba de le jour à venir parce que bitumba ozoluka na merveille Rambo ye apparemment Mais suspension yango. Si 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 si. Mais ye alingaka otouche te nde nini olingi otouche ye. En plus mpe suspension eza lokola mandat. Oyebi so baloko na parquet na mandat. Ezalaka mabe sikoyo maître avocat moko asalelaki mandat na parquet bakanga awa. Sikoyo bayotika plainte epai ya ba bainspecteur ya parquet bakanga awa. Zanga lokola inspecteur ya police judiciaire. Sikoyo nalukela kanga ye. Voilà, c'était là Nyamakor, Nyamakor quelque mot na bande. Article 15. Article 15 code procédure pénale. Voilà comme na parquet hein. Yango ezwi. Voilà. Aza na motif ebele, aza na ba outrage, manquement du respect avec son autorité donc soit ayoki message oyo, soit alingaka vie ne Koffi Olomide ayoki message oyo, asala so ba émission te. Okay. Papa Rolls. Message ya confrère nanga Papa Rolls. Diffuser makambo, na sa capture na otindela yo. Lekisa yango. Papa Rolls ana mikili nga aza na kini. Comprendre hein? Donc alongwe mpenza na orchestre. Momemaki abundaka te aswanaka te neti nga na momemaki. Nabundaka te naswanaka te. Chargé ya communication ya Latino. Chargé mpe ya communication oyo wana yebi te oyo ozonda mo nayebi te tokoyebaka na le jour ya venir. Moni merveille, moni merveille. Faut benga nga. Mona aza chargé ya communication na bango. Ye aza soda mais aza na fonction te. Okozala général mwana fonction te. Obama na kosi. Nga sikoyo général major avec fonction. Avec fonction. Non, voilà. Non, gérer 5 provinces. Non, gérer, non, gérer la latine fashion. Oh, poto. Voilà, c'était là Nyamakor. Quelqu'un de dédicace na bato batali biso. Ouais, ya Roger Ndonga. Nde na longwa na mono na résidence. Ya Laurent Sokoko. Willy Mosheni. Ye moko toza na espace impact ya. Epai ya boss. Boss Paulin. Babi, Babi, moto asala mama Marie ya critage. Landry japonais, ça va. Zemi ya Yezu. C'est docteur Paulin. Nabi, Landry japonais, c'est bon. Malgré tout. Landry, moi, Moukier. Aza traitement. Moi mokie mokie ça c'est bon. Omoni pas azongela télé. Ah. Bon rétablissement mon frère. Landry japonais. Landry japonais. Nicolas. Azo reconnaître yango nyama corps. Ah. A reconnaître quand même. A reconnaître nga. OK. Mais auparavant elle a sorti le gars. Aotala boye. Naolelaka. En plus mpe vieux abi azwile ndako pembeni wana. Nga mpe mikolo oyo nazongi na Del Pirlo. Voilà, Niamakor azongi Del Pirlo le bozalaki ebele ya kotala biso topesa merci na Imak Makengo parce que c'est lui qui est le réalisateur de cette émission. Ya Aline Nimba depuis Paris, Dr Jackson Lubanga, l'honorable Gaëtan Kodia, l'honorable Rémi Ayos. Vous êtes nombreux à nous suivre partout dans le monde. Je vous aime tous. Koffi Olomide a voyagé bongo lelo pour à s'envoler na ye na Afrique plutôt le jeudi mais ba mission ba okende lelo et puis bobo biso tolanda jeudi bino olanda jeudi voilà même vol même vol na jet privé tozela merci napesi bino nyonso tout merci napesi bino nyonso tout merci parce que bozalaki scotché na Congo Mokili. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.